Ronaldo. Désormais bana poto mokili mobimba fimbu na fimbu to engage to engage ba reporter ya bamatanga bafeti baseremoni nyonso tu mwana poto oza na besoin ya kosalisa na kinshasa ezosenga filmage montage ya danger tozwi vraiment ba cameraman moko professionnel bamonteur moko professionnel obengi biso na numero eza affiché en tout cas bokozala desi te tout sorte ya manifestation matanga fete anniversaire ya mwana no aza na kinshasa ya ndeko no aza na kinshasa collation makambo nyonso tu oyo ezosenga bovivre à partir ya kinshasa contactez toujours fimbu na fimbu na numéro eza affiché bokozala toujours desi te thank you very much. Bonjour, bonsoir fidèles téléspectateurs, internautes, bienvenue sur Fimbu na Fimbu. Leo na yembe bino artiste et comédien na kombo Black BM Rose Rajabu wa bino bolinga mingi eh na bao balinga nga te taka nga na lela bino fort eh bao balinga nga te nga lela bino fort na pesi ba délicace na nga na ya dada ngwa bana na Paris eh Dani Kasui Platini Menga Francis Bata hein boyoka nanu bo découvrir mwa moke masolo nini o Black BM amemeli biso lelo. Bonjour Black. Ouais, bonjour Rose la sexy. Boni ça. Angola Nzambe ça va et directement on a profité que pour saluer ba fanatique na nga tout, fanatique na biso. Oyo alingaka nga, alingaka groupe Les Étoiles de Bobo, alingaka président Bobo Manoka partout dans le monde. Je vous dois du respect donc plein de salutations. Voilà. Et à lui, à lui-même aussi, président Bobo Manoka. Bonjour. Bonne santé. Ouais, kitoko, bongo yo. Kitoko. Boni ba parcours mikolo. Ouais, parcours eleka nango bien. Biso bana Nzambe, kambo na moto te, to respecter kaka malgré pas les dix commandements, mais au moins moi quelque wana ezalaka wana esalaka mpe bien comme étant chrétien. Yango wana Nzambe aosunga nde kaka. Voilà. Tokotana mwa masolo ya mouvement mwa moke masolo ya groupe boni sango ya groupe ya production ya groupe ezokende bien epa bobo. Ouais, ça va comme nalobaki na ebandeli donc likambo na moto te tosala mosala togarde silence savoir nde sa eloba quoi. Voilà, Nzambe aza mpe derrière biso pas mal à la production, pas mal à succès, pas mal ya avancement quoi. Donc on évolue très bien je dirais. Quand on Nzambe quoi. Et puis tu as intelligence na biso en place, tu as volonté, motivation voilà et qui est kitoko. Voilà. Black carrière na yo idolo oza nango lelo ozwa epa nani po okotoma na makambo oyo ya comédien okozwa idolo wana epa nani? Ouais, merci. Premièrement, nga na na ndotala ba théâtre te. Ndotala ba théâtre te. Nayebi donc ti lelo soki nakomi koyeba ba théâtre ba ba bato basala ba théâtre moi moko mibale eza par rapport kinga mpe na koti tokokuta na circonstance moko ba biso oyo acteur ya kingani oyo acteur ya kingani oyo président ya kingani donc nayeba nanga bato parce que nazotala yango te nazali mpe na idole mambo ya théâtre te jusqu'à bango pour ne pas aller trop loin nazali motivé par petite sœur na ngai que je salue Belia Kime Yami José. Yo moto apesa oposa. Ba yaza na ye fanatique alongolaka ma câble boye atali ne bobo ya sisa zongi atalaka ba théâtre peut-être roi nga mais yaza na mwa 4 5 na ye atala. Par exemple ba 5 wana le groupe Les Étoiles de Bobo ezalaka na kati donc nga kutu 100 boules azali na ndoki kipango tiko. Mais au moins ezali mama boye ekomela nga faina fana na parler il est temps fandi na zuma faillite tongo pour roi. Voilà. Barecrute makambo olingaka yango kuna, ekozala kuna bafrançais basala ya memi wana, bagenre na ye ke voilà, visibilité, makambo tu wana. Lelo namona bato batio misu partout na Poto, mais banjontingi osalaka te. Mais grâce premièrement motivation petite sœur na ngai, et puis nakomi na yo mona réalité par président Boulou, c'est hors théâtre quoi. C'est hors théâtre tosala na Kine, je dirais. Donc namoni yango différent na makambo mosusu namona, nayokaka oyo namona mpe totalaka. Quand je dis natalaka te, ça veut dire nazalaka accro ya théâtre te, mais kotala nayebi théâtre nini, tout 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 intégré groupe, namoni réalité oyo namona na TV kaka na bagroupe mosusu. Yango namona kuna te, intéressant yanga mpe. Ntango na intégré groupe, nandoluka nazwa pas kozwa pa na nga, nandotala bato nyonso nani yango aza facile to na aza difficile na yo ozwa automatiquement pas moko ya facile parmi bagrand na théâtre ya Congo, ya ye moko Bobo Manoka. Donc nafandaki na étudier tout tout tout, donc nazwi pa na ye et par là ke nakomaki mpe comme ça ke loka modèle na nga quoi. Donc modèle na nga, idole na nga, c'est le président Bobo Manoka. Donc différence ya biso na ba groupe mosusu, nalobi te basalaka mabe, nabi te biso toleki bango, nalobi nanga bongo te, mais au moins bato na makambo na bango, bafaire na bango. Soki na bafaire na biso, ngai esepelisaka nga. So il faut tia bapoint na kopesa biso bapoint ekoleka bato tu bango mpe. So il faut tia bapoint, bapesa biso, bamipesela mpe koleka biso. Mais au moins oyo nakutaki kuna, nous on joue plus na baémotion, tojoua mingi na basuspense, tojoua mingi donc na charisme, tojoua mingi. Donc opesa babiloko moko bakabota scène, ce que je vois pas na bagroupe mosusu. Osentir acteur aza à l'aise te, aza sûr te, acteur émotion eza te. Donc c'est différent. Namona yango esalamaka ta mosusu chaque jour, mais ya makambo oyo etali ya les étoiles, omona yango eza différent na bato ebele. Soki bato ebele bakozwa temps olanda, on est déjà diffusé par on est déjà diffusé na YouTube, nous sommes déjà diffusé na YouTube, na chaîne ya otanga kombo eza chaîne na bato bolukaka les étoiles. Différence oyo omona yango? Ouais, différence namona na se retrouva quoi. Par là yango na tikala na nga wana libela. Lelo tosoki toke mwa moke, nani président Saisai alobi makambo ya théâtre na ya makambo ya maboke, mais yo olobi ke omona différence, ose retrouva. Donc ya nango bia bato misusu baki olanda na bango, bia baki osala so théâtre te, eza makambo ya maboke, atiki théâtre wana, ye aosala na ye film. Mwa conseil yango opesa na bato babengaka bathéâtre makambo ya maboke? Ben, président Sai, bonjour président Sai, je te respecte beaucoup. Yaza na président Sai, nga aza na nga Blaki, oyo aza ne boye, aza ne boye. Ka robe no ya kala oyo. Ka robe no ya kala oyo, oya placement mpe boye. Ye alasombi robe asika, mais obimi kitoko koleka ye. Yebaka ndenge olatela yango, yebaka ndenge oklase yango. Moni ye mpona ye atrouve mieux asala film, ayebi ke ndenge oclasse le film na ye ezala epesi le meilleur. Moto mosusu aovisionne théâtre, ndenge oclasse théâtre na epesi, elakisi te ke soki osala maboke osala film te. Au contraire kutu, moto aza déjà acteur ya bathéâtre, non, je dirais na côté na biso les étoiles, neti nga boye, je suis capable ya osala film ya monene makasi, parce que film, série ou film. Wana yo moko? T'es la vie acteur, tant qu'acteur quoi, voilà, parce que film, série, on joue plus dans les émotions, tu vois. Tant émotion ezali, charisme ezali na film, osentir bazwi yo oza na kanda, oza réellement na kanda, bazwi oza na mawa, oza réellement na mawa, ete mama. Donc par là, so président sa ya kokondane bato abongo, ameka nano, asala yango nano na part wana. Mais bato baosala mpe mosala bango bien, apesa bango coup de chapeau. Et tokose limité te, neti kaka naza acteur limité te, nga vraiment na acteur limité te. Donc so pibe ye na osala yango à l'aise, théâtre ye na osala yango, ata maboke ya kala wana tozonga maboke ya kala, na osala yango à l'aise. So ti tokende na modernisation nde biso tosalaka, na osala yango à l'aise partout otyanga, surtout série komeka te, parce que loba ebele te, kaka émotion, émotion, émotion. Donc mondele aleli, voilà. Black, mais banjonjingi ozosala te, me tomoni oyebani makasi na Poto ti a bato baotya miso. Lelo oza na de ketch, eza nini vraiment? Eza kisi to eza nini? Ketch ya makolo? Te, ya mutuka. Ah ok, voilà. Donc yango wana kaka ndoloba valeur ya motu acteur, yo moko nde fo mipesa e olanda na bato baencadraka yo. Mpe bato baencadraka yo, so bamipesa mpe valeur, bamipesa valeur, elanda mpe yo. Soki osangisi yango, yango wana barésultat bien eyaka na acteur, respect. Et puis avantage ngai kosala nzonzing to kosala nzonzing te, naza age ebele na mwa moke, nakoza ata ba 17 ans to 16 ans si je me souviens. Donc naza su na ba age ebele osala nzonzing, naza nanga so pressé te na après. Mais na ntango ezopesamela, il faut osala, il faut osanga na bani. Bon, ntango epesamela, epesamela nga mpe kotuna compte na nga mpe ya ndenge na nga mpe epesamela nango. Tosilisi ye tobongo na nga esili, tosilisi fini. Ouais, Espoir de King, l'embiacador de King is back. Yo bongo na ngai, artiste. Bino tout, bana King, bana monde entier, bozala awa. Na Fimbu na Fimbu News, Espoir de King. Andi bozwa ba nouvelle ya yo bongo na ngai, nouvelle single avec Jires Alice, Gaz Steve na pointe. Donc Ken Planner, journaliste sans complexe, bolanda biso awa nde. Yo bongo na nga, yo bongo na nga, yo bongo na nga, yo bongo na nga. Tika kombo na nga yo bongo. Soki olingi mwasi ya bosana yo te, kota ye niongo kofuta te, kota ye niongo, kota, kota ye niongo, kota, kota ye niongo, kota maigodio na kini kuna danger bagai. Toza na choix te, mosala esala mosala nango. Obini mpona Fimbu na Fimbu. Ya Fimbu na Fimbu, Ken Piana danger, chroniqueur sans complexe, elo na seplane yango wana. Donc voilà, bazela yo bongo na nga. Et puis eza mpona bino tout quoi, ekipe te, papa, mwana, angolais, mundele, européenne o asiatique. Donc eyebinisa toza mingi aloba te, mosala kaka. Yo bongo na nga world. Yo bongo na nga world, yeah, check. Nasali 2 ans na art, na vivre na nga luxe te, ba te na nga naotepatepa na nga kaka awa awa kaka, tu vois. Naza na nga ba te na nga mpe likolo te, VIP, naza na nga kaka awa. Ça veut dire Nzambe ayebi mpo natiki nga, apesi nga motema makasi ya koboya nzonzi, mpo nga mona boya, naboya na nzonzi, mais nafongoli sikoyo motema. Naza na nga teke grand motu mo boye alela mwana atoboyi okenda te, okende wapi? Wi, bokenda nga mpe pai te, eza ambition na ngai. Soki edérangeaki yo nzonzi no, soki obenga nga te, nga nazala master na yo, nazala ndeko no, nazala camarade no, nazala petit frère na yo. So yo moko ndenge oboyaka yango, oboyaka yango mpona mpona buzoba ou bien mpona? Ben, na ndotala na terrain, otala terrain, parce que bato ebele bakosala biloko mosusu na loyenge. Babiso 2 ans na Kine, tolekaka kaka na Kine na Braza, mais nazwa appel ya Lubumbashi, nazwa rappel ya Lubumbashi, nazwa rappel ya balikasi, nazwa sikoyo na mituna eutaka wapi. Bososo to biso sangisa suna so tosalisa wana nzonzi ngo mwa teke nakowumela mpe te, nazala na boye, nakowumela te, bakolianga mpe succès, parce que nakoma un peu troublé na ngai, nakolisa na maturité tant qu'artiste, na maîtriser terrain, nayeba a jour nazwa 10 francs, des jours nazwa bafan autant na boye esuka ndeni. Donc na maîtriser ya Kine, ce que je suis prêt à faire ça. Donc nzonzi so eye nakopola nde kaka sikoyo naokesala nzonzi. Donc pour l'information, naokesala nzonzi ya leki, leki ya président La Duchesse. Donc ye moko mpe azoya, tojoue kuna ye. Donc naobanda nanu nga moko, toza na ye biso mibale baprincipal. Donc ebanda jusque so na so na sisi kaka awa na démarré na ke. Na minute oyo eyo okóma na osala parce que oza déjà disponible? Oui, na minute oyo naza nanga déjà, voilà, carrière, esprit ya artistique evandi et pas trop, mais au moins nayebi comment maîtriser succès, mwa loyenge moko boye. Mais avant na bando boye yango parce que nazali na prêt te okota boye, oza mpe na lupemba nokoti boye ale ye wa ndenge ya Kongo ya wana sambouye. Un certain moment nakoteli yango kutu na mwa kumba. Donc par rapport à nini makambo kaka ye oyo ye succès ye tu yo memi wana motu, soki soki tosanction wana poto na ye kotala so obiki kokota nzonzi, sanction ngo poto kin tutu ale osuka lokola les autres. Donc yango na bene on a maîtrisé no monde artistique, nayeba mabe na malamu nango, et puis on va démarrer. Mambo basi ya mabala, vraiment nazonga nao nabeta mwa sete na basi ya mabala. Eza nini? Efongwela biso na todécouvrir makambo wana nde ezoloba basi ya mabala ya poto ya wapi? Basi ya mabala basali. Ozolinga basi ya mabala, surtout yo, vraiment ya yo eleki. Ka basi ya mabala, alingaka basi ya mabala te. Basi ya mabala ya bato, vraiment. Basi ya mabala. Basa mabala bofundi nga bokosela nga makambo mpo ani. Mai eningana mpe pamba te. Ah. C'est bon. Hein? Basa mabala nga alingana nga basa mabala te là je je jure. Eloko nalingaka te lokola basa mabala wana. Da moto so ba honorer pa mobali ni nga sota na ya mpona sani. On va tozera ba plaisir. Au moins teza sens te tango yo approcher nga. Mais nde ozoloba bon ba oyo bimaka na bango bakosilika bakosepela te ba e awangani biso. Bosilika na bino bosilika parce que eza mpe bongo te. Bosilikela nini? Nga basa mabala te. Nga nana naza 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 occupé, naza occupé na motu moko. Mabala yo simba te, basa mabala nayebi mpe bango te. Lisolo wana eza yango kaka ntango so barumeur quoi. Donc makambo ezala azalaka nango amwasa mbala moko te. Nayebi oyo aza soki tosololaka, oui, mais or kosolola normal, relation moko intimité, je suis pas sûr que naza ata na ndeko moko be camarade moko ya mwasa libala oyo tokotaka na ekati. Rien, naza te. Moi, je vis seul, juste moi sanga mosika que je sali ntango akomona ete, mais azali mwa ayebi ani kaka na Danemark. Ah, mwasi libala? Mwasi nanga mwasi aza na mwasi ya libala te, aza femme libre occupée par moi. Donc bientôt tobala na biso na badécembre, tobala na biso déjà. Donc tosala mpe émission moko na ye ye afandi na voile nanga na veste, ye oluki mpe voile nini biloko ya fille wana le tosala émission. Black BM, tozonga mwa moke. Orevaka mpe un jour obima osala mwa mouvement na yo? Orevaka yango bi okomi dia kobule yango, obima osala groupe na yo? 2 ans carrière, osali groupe, comment expliquer? Jamais, même pas 2 ans carrière. Nakopesa exemple moko ya ba Irsil Peshanga, ma sœur, je sali babekam Sila Bisalu, grande sœur. Baza ba bana force kozala baprésident, bana audience, bana makambo nyonso. Mpo so abi asala chaîne e asala groupe, azanga chaîne te, azanga sponsor te, azanga baacteur te, azanga bapartenaire. Donc akoleka na bato kutu baprésident ebele babanda déjà mosala oyo basala ba 10 ans. Ya koyaka lelo abandi alekisi makambo. Mais tala sikoyo basali combien des années wana basali na groupe ya Papa Elombe que je sali, groupe Simba mobimba, combien? Imaginez, bana bakar, bana barelation, basala nzonzi à mort. Donc nayebi te bakoyeba esu nombre basalela yango te, mais bazaka na se mpo ani te. Nga nazwa mpe mbongo na nga, ole nafutela yango chaîne, oyo nafutela yango so baespace, nafutela makambo ebele. Naliaka mbongo na nga, président afutaka na ye ngaka eloko yando osala nga fidèle yango wana, osala nga dépense te. Parce que na mosusu kutu oyi nani ya carrière, mais abimi mpe asali mpe groupe na ye, amoniki akoki na ye ke te na se nazwaki na nga dia idole. Ben voilà, c'est naturel. Makambo mosusu ezala nango naturel. Ovandi boye, automatiquement etangamaki, mais ya koforce nde toyebisanga boye na mito, je suis pas motivé, idée wana eza te. Et puis nayebi te soki ezala, parce que je rêve pas ça. Nga alingaka naza na groupe Les Étoiles, naosala storm mosusu, naosala makambo koleka kutu ndenge naza na Les Étoiles, mais azalaka na Les Étoiles. Taka na kozala exemple na États-Unis, na tourné, natindi vidéo to nalongwe na ye na tourné, na sali ntango mosusu akoma grand acteur, mais naza kaka na groupe. Eloko wana arriva yango wana, apesa eta exemple wana. Bato ebele bazwa babwata ata pa bamonaka eloko ya sika, mpo eloko ya sika wana ekosala. Nayebi te soki esalama déjà. Motu moko boye, mosusu otali film, exemple bafilm oyo elekaka na bakanu wana, batika wana bete film ya monene okuta ye na Rambo, koblaki na Rambo, asali film lobi na après 2 mois na yo tourné na Les Étoiles. Taka imagine so nasali da film na Rambo, budget ezali ya combien, bapesaka combien? C'est que faut na s'embrouiller na vana nanga, natika maboke. Mais nga sikoyo nakosala yango te. Nasali film na Rambo, nazongi na tourné maboke, nakei lisusu nakesala film na Jet Li, nazongi na tourné maboke, nake kaka bongo. Nasalaka te eloko ya sika bongo, mpe biloko ya sika eza lisusu te. Voilà. Idée wana vana motuna oyo eza nango te. Eza te. Soki ezala diable, fa azala makasi so Nzambe wana nakokanga yango. Parce que ebele mpe baloba boye, lelo balongwa e basala mpe oyo ya bango, amoni mpe akoki, akoki mpe kocombattre patron na ye. Totalaka suite, kasi totala na suite ntango so mpe nakolongwa nanga, mais totala suite. Conseil nini sikoyo opesa na bamaso baolinga baya mouvement sika, baolinga bakota makambo ya théâtre? Mouvement na biso to mouvement? Mouvement nyonso ka bao baza na bandako, baolinga bayemba, baomona makambo yango, baomobenga bango bamaboke banini nde président Saisi abenga yango maboke, bathéâtre eza maboke. Conseil nini okopesa? Baboke wana, oyebi lelo na kala ezalaka baprêtre baza na balarde, nde oyoka boyoka bango kaka eyokoma bamusicien, bato ya bavitesse elongo, bato ya bamusicien comme bajoueur elongo te. Mais donc tobakisami, eyebakisami, tokoti mpe na rang, totangi bato mpe ya vitesse, ota mpe bajoueur. Lelo komi mpe na bato ya maboke. Taka moto aza na 2 ans na 2 quart, nasala yango vantard te, na valoriser mpe mosala yango. J'ai 2 ans art na 2 quart. Bato ba la duchesse, baprésident la duchesse, poto pamba pamba, président ducheka poto pamba pamba. 2 quart wana ya nini? Ka basi bato baofula? Te, mosala na ngai so déjà, ata baprésident Werrason, ata baprésident Fally, balia na relation te. Bon, na minute oyo bakozala bazomiteka sikoyo ke akomi na bato mo boye, baoteka disque na ye, vraiment kolela yango. Mais kala, je ne pense pas. Kala vraiment ezalaki bapesi yo piste osexprime, ozeli chance nebetana mpo bafan na yo, mpo bakabelo 1 franc, 2 franc, 1 franc, 2 franc, osalela yango mayele. Motu mosu akoyoka mpe 1 franc, takabelo bamo voiture, parce que eza soki ezalaki naoleka na nzela, bakabeli nga, c'est or nayebani te. Mais soki ezaki naza na nsima ya art, ata mwasi ata mobali, na mérite yango, parce que aza fan na ngai, nasepelisaki ye mosala na ngai, yango wana ya kosepelisa ye alwa musique, batie bango babini, basepeli. So après asa esuni azwa soki ye mosusu ake bando otekela bino basede, fo luka moto asala so basala yango te, seke efali ya nsima fan. Donc voilà, maboke eza soki théâtre to maboke, il y a pas de sot métier. Baloba soki omoni eza don na yo te, koforce no nature te. So omoni esimba te, mais koluka nano nini, makambo mosusu. Et puis koyaka na théâtre te mpona basi ya poto, mpona barando, mpona koarrache bato basi, mpona koluka barancune, mpona succès. Surtout zoyamake analekaka te fe tu mikolo tomona babele kovanda copine neti moko acteur na biso moko aya asekisanga fort, ah lakinga ma nakoti ko mpona yo, mpona nga nini. Bon, ça arrive, otali mpe mutu apesi yo elengi, okoti, mais oyo kosala sikoyo réalité quoi, oyo kozwa mosala wana olati yango. Mais ye aye asanga nga mpe fo nayeka mpo mwasi na ye baotala TV boye, ya ndo tala match, basala lona tala tata bobo asayokela ti. Donc otala tata bobo, nalingaka garçon, nabetaki, mais au moins salenga mpasi, nga mpe naolinga nazongisa revanche ata pa motu moko. Yo elo moto ayebisanga ona ozongisa nde non, nga mpe naleki mwasi ya motu moko apesaka, nalingaka tata bobo mpona parce que moi toye na ambition, toye noka na ambition ozongisa eloko nga nga asalaki yango te ke nazongisa motu, navenger motu, mais nga asalaki yango te. Comme ça oloka mosala vraiment evandi nga mpe, et puis yo sepeli na nga, mwasi na sepeli na nga sikoyo. Voilà, so oyo na motivaki yo, au moins tu viens koti na bel nanga, tuna conseil comment faire. Voilà, naolakisa oke naolakisa yo te, mais au moins nakopesa mwa biloko ya mike oyebake non, ndeti nga nayela makambo te ya makambo oyo ya raisonne te. Voilà, ye sikoyo motu ntango oya na esprit ya wana, tu vas pas évoluer. Bon, ozongaka après yo nde moto andofingisa sikoyo bato ya maboke, tu vois. Comment conseil na bato bawana bandako kandi na loba? Ouais, moi conseil, respect ezala, ezala vraiment en tant que bahumain, respect ezala. Parce que na bato misusu na kati oyo te baa na ndako abi nalingaka ma théâtre na ye, nga mpe fona komaka lokola ye, nga mpe fona asalaka un jour carrière na ngai eza lokola ye, mais aza na ndako aotala yango boye, ah nakende eza bien to efuta to efuta te. Non, aya na ye, aya soki aza na chance, étoile na ye, azwi boulot na ti au sérieux, akolisi mosala na ye. Po ezalaka nani, ezalaka soki totie étoile, oui, mais boulot mpe kontaka. Boulot, soki oza na boulot, ekontaka. Okozala étoile ya moke, mais boulot ekokomisa yango étoile ya monene. Ben, soki oza vraiment oya mpona mosala, je te conseille, yaka vraiment na mosala, koyoka no bakanga matoi lia dan. Ntango mosusu ekozala 2 ans te, kozala 2 mois, mbala mo osombi range. Ntango mosusu ekozala 2 ans lokwanga te, kozala 2 mois osombi range. Ntango mosusu ekozala un mois, ok, Danemark. Black BM, depuis banda mosala na o carrière na o, conséquence nini oyo omona ya mabe na mosala oyo, mpe na oyo omona esengo esepeli so na mosala? Parce que mosala nyonso baconséquence ezalaka na mabe na malamu. Bon, en vrai dire, ma conséquence ya pasi na art, bon, nakoloba mpe nazwi na facilité te, mais au moins eza opportunité mo epesamela yanga. Siko mwa biloko esalaka nga mpasi par rapport ya basoutien taka. Imagine, tosalaka mwa fierté ya Congo ata mokie, koto bajoueur bake, koto bamisala babeti, koto bajournaliste babimi oka bave na nga Ken Piana mokubwa mokolo. Sikoyo babato moko boye fallait bazala baattaché de presse ya ata ya bato balokwa baministère moko ya minene, vraiment ke ordonné par na gouvernement. Donc v aovoyage na baministère parce bakokende bango ekoma sikopa famille. Normalement star fa voyage na bajournaliste, bato ya presse, bango bayele banini, avoyage na bastaff na ye, et puis azwi bamusicien, membre effectif wana mpo bajournaliste ya bapresse bazala, parce que mosala ngo ekoma ya barando sentir va osala mosala ne bien, mais ozwi mwa moko eza ya mokie mpo kaka ayebi rando, va osala mosala bien comme rando eza nango te, olingi ye te. Yo leka atia crélo kaka rando akotelaka yo. Ta aza journaliste. Ero nga naza artiste fo nabwaka oyo nabwaka oyo nabwaki oyo nayeboka na te sanga aza problème. Na problème te voilà. Donc pasi kaka ezalaka ba site, pasi kaka ezalaka makambo ebele olingi otourne na prince abandi ofilme police aye oyo autorisation. Oke autorisation ngo boye mwana mboka babambo lokwa mopaya opesa $200 jusqu'à mpona 15 minutes mboka na biso mboka na biso jusqu'à mpona 15 minutes nakangi prince te na tourne ka mopanzi, tu vois, biloko ya bongo, ça fait trop mal, mais inchallah ça va aller. Donc Nzambe aosungaka, ça va aller, ezokende yango mpe kaka taka na bandambo tosala wana, ça marche quand même, voilà. Tokomi presque na suka, liloba suka oyo etikami. Nga liloba suka nazalaka nayebisaka bato kaka tolingana, tose respecte, baleki borespecte bayaya, bayaya borespecte baleki. Respect yango wana nde soki etamboli nde tozala soudé quoi, parce que soki aleki ape respect, opesi leki respect, bobebana ndeni rando ekota ndeni c'est que rando to annuler. Donc on va progresser, donc tolingana makasi. Poto, bana poto, bana Kin, bajournaliste, baacteur, banani, tendance nyonso, donc tolingana tant que bahumain, tant que bacongolais. Donc voilà message yango wana, message ya suka. On va délécase na quelques personnes. Ben voilà. Na numéro de téléphone. Directement naotala tantine nanga Patience Kuya, mama na Ardas, Anaïs, Andriano, mwasa mondele, papa Nestor, bonne guérison toujours, nga na nsima na yo, mabondeli. Pamela Mafuta, Sandra Lupini, Pamela Mafuta, Sandra Lupini, Pamela Mafuta. Donc Christine Dior, il faut longola chapeau, à vos ordres. Christine Dior, Miss Christine Dior, Dior, Christine Dior, ye fo bandelaka bandelaka bongo tambo emilolo. Donc napesi mbote na nga na Juni Timoni Moni, mon pote na Allemagne. Napesi Jonathan Ndama, aza na séjour awa, azali na Russie, aye azozonga. Napesi Romiel Okoko Kingoma na Glodi Okoko na Paris. Napesi mbote na président Duche Kapanga na Paris. Napesi mbote na président 2 minutes, président Hans, bango tout napesi bino mbote. Donc nalingi bino ya trop, famille Bulukungu, Janine, Mike et puis bamiradi wana nyonso na napesi bino mbote. Donc tolingana, esala bien. Oyo tu amoni mamu tosoli aechoke ye, edérange ye, soki nalobi mabe eza monoko, naza mpe humain, bolimbisi nga taka eleki na bino, petit frère na bino, parce que batuni nga baquestion ntango mosusu monoko ebeta ye libaku. Donc moi notification, petit frère, mbala nsima koloba yasu boye te, loba boye, loba boye, esa bien. Moi encouragement, olobaki bien, tu avais bien parlé, voilà, voilà. Et puis moi raisonnement mpe esalanga mpe kaka bien, parce que tolukaka vie. Donc okomeli nga ata na WhatsApp, yo obengi nga normal na plus 243 81 025 42 23. Je répète pour une bonne audition: plus 243 81 025 42 23. Voilà numéro na ngai yango wana. Tokomi na biso presque na suka émission na bino bolingaka mingi. Nazongisi so merci na Ken Pia na Makizembe, sœur Pauline Lumumba, Angèle Makizembe yayo yango wana, vie nanga Jimmy Belau, hein, yayo yango wana, Dani Kasui, Platini Menga, badelekase na bino yango wana. Bambote partout na mokili, bato baolanda nga na bana Berlin, bana mayele partout, bato baolanda nga, bato nyonso balingaka Rose Rajabula sexy yeyo, hein, bato nyonso balingaka nga, bosabonaka ebele na Fimbu na Fimbu. Nazongisi merci na bino, tokomi presque na suka émission na bino oyo bolingaka mingi. Bye bye, merci.